Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokoyebisa bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokoyebisa bino mpo na ndenge nini ba resultat ya liboso euti kobima oyo etindaki ete ba fanatike nyonso ya le Rais bazala vibre mokolo mwa lobi vendredi. Bandeko ba bolingo, balobi ete ntango kaka bapesaki premier resultat wana, ndenge nini ebimaki, bato balingaki kokanga mitema te. Bafanatike ya le Rais bakokaki kokanga mitema te, balala kaka boye. Bandeko, bango nyonso batelemaki mpe babandaki koyemba nzela nzela, butu butu bazali kokende nzela nzela koyemba, bakei te liboso ya résidence ya le Rais. Bandeko, ezalaki somo. Lokola polisi ya Congo mpe azalaki mayele, alobi ete ndenge bato ya le Rais bazali kosepela, adistribue banimero nyonso tu ya la polisi. Alobi oyo nyonso tu akomona kaka problème, o moto moko ya menace ye, o problème boye, benga na nimero wana, polisi akokita. Ezala ozali wapi, ezala ozali na kati ya suka ya mboka, kote ya Ntsele ou bien Kinkole, bakoya. Bandeko ba bolingo, nakoyebisa bino ete oyo ya Nzambe ezali kaka ya Nzambe. Eloko oyo Nzambe asimbi na loboko, ndeko, mpo botola yango, il faut zala, il faut zala, bandeko, parce que eloko oyo Nzambe asi aproclame, ndeko, ata osali ndenge nini, omata okita, jamais. Bandeko ba bolingo, ntango tolobaka ete chiffre 3 ezali chiffre oyo ezali na babénédiction, ezali ya prospérité, ezali na makambo ebele ya malamu na kati, me bato mingi bazalaki kotia biso tembe. Nakobetela bino mwa lisolo moko boye eleki na Kinshasa, bandeko, mpe bato mingi bamonaki yango. Me nakobetela bino lisolo yango. Lisolo yango ezali nini, bandeko? Mwana mobali moko azalaki deja na likanisi ya malamu, asi apwentaki, alobi ete akovote numero 3. Asa asalaki programme na ye mpo ete avote kaka numero 3. Ekomi kaka na dernier jour, bandeko, ndeko na ye moko na Poto abengi ye combattant, alobi ete yo okovote nani? Ndeko wana alobi ete nazali kokende kovote le Rais Sisa Bidimbu oyo azali kosala bamakambo ezali komonana awa na Kinshasa. Ndeko wana abandi kokotisa ye moral ya combattant awa na Poto, abandi kokotisa ye moral na okende kovote numero 11. Tala boye, numero 11 ndenge ezali wana, asi ayebisi biso ya Jean ayebisi biso ete soki azwi bokonzi, ngai nakozala ministre ya transport. Tala kaka, soki nakomi ministre ya transport, famille ebongi. Akotisi ye moral, akotisi ye moral, akotisi ye moral. Ndeko wana avandi, ye kotala eh! Bon, lokola mpe ndeko na ngai akokoma ministre ya transport, bon, tika nakima mbangu mpo ete nakende kovote numero 11. Bandeko, ntango toyebisaka bino ete numero 11 ezali numero ya bamababe, bondimaka te. Papa Roger abetela, abetela bino lisolo ndenge nini Kabongo arataka penalty contre Maroc oyo Zaki Badu Zaki oyo abimisaka yango na lokolo, ndenge boyokaka lisolo ndenge alobaka. Nani abetaka penalty yango? Ezalaka Kabongo. Alataka numero combien? Numero 11. Bandeko, kokamwa. Yango wana tozali koyebisa bino ete banimero 11 ezali banimero ya bamababe, ezali banimero ya bamababe. Bandeko, mwana mobali wana mpe abandi mbangu paka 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 paka, mpo ete basi bakotisaki ye moral na moto yango apoto. Alobaki ete soki ovote numero 11, yebaka ete nazosala tu, nazotiela mbongo na Western Union. Ye mpe ale motu echauffe, akimi mbangu. Bandeko, azwi numero 3 na ye abongisaki mpo avote le rais, atie pembeni, akomi kokima na makanisi ya numero 11. Bandeko, bandeko, lokola koloka oyo ngai makambo namoni, mama Rosalie, nano namona te depuis mboka na biso ezala Kongo, nano namona te. Bandeko, namoni yango na kimona meso. Bandeko, mwana mobali wana paka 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 paka, akomi na ekolo oyo ifale avote owo. Bandeko, on dirait koloka, ndenge balobaka kaka numero 11 ezali banimero ya bamababe. Bandeko, esika bato nyonso babandaki kokende mpo ete bakende kovote, toyebi te soki amonaki nini. Bandeko, yango na tolobi ete numero 11 ezali banimero ya bamababe. Bandeko, ndeko mobali wana bandi kaka kokende bo, kokende bo. Bandeko, soki mpe ndenge nini, soki mpe koloka, bandeko, tala kaka ndenge moto yango azalaki. Me balobi pwa na ye nde moto ebuki fosse septique mpo ete adinda. Bandeko, ndeko wana akomi kokende kaka bo na idée ya numero 11. Bandeko, akoma kaka boye, soki mpe koloka, soki mpe ndenge nini, na libulu ya mai ya nyei ye wo. Bandeko, na kati ya ekole, bandeko, tala sikoyo odindi sikoyo na libulu ya mai ya nyei. Olie ezala ta libulu moko ya mai ya nyei oyo ezali na bato ndambu bautilisaka, mais ya bana nyonso tu ya ekole batangaka wana, basaleté na bango ekomaka wana. Ndeko sikoyo adindi wana ma. Bandeko ba bolingo, ndeko ntango adindi, oyebi bato mosusu bazalaka, soki adindi bo, aza na réflexe, asali makasi, abimi. Mais ye ntango adindi, bandeko, akoti mbala moko, bato kutu babandi komituna e te. Bamosusu bakoloba te nzete moto edindi, bamosusu olibanga. Ndeko mosusu ake azwi nzete, akotisi. Ntango atie boye, elamba ebimi. Ntango asali bo, bamoni poso ya mutu. Bandeko, bakoti, babimisi ye ma e. Bandeko, tala malchance ya numero 11. Bandeko, nimero ya libabe. Bato mosusu kutu bake na pembeni, balobi ete e seke vie wana ya Jean moto alingi alekisa ye te, lokola azalaki kosala tu mpo ete bato batangisa makila, azwi bato te, ye te moto alingi alekisa ye mpo ete bato ekamwisi bato. Bandeko, bato nyonso tu bazalaki na ekote ekolo wana baza komituna adindi na libulu ya nyei oyo ndenge nini. Bandeko, ntango mosusu ngai ndenge nazali koloba, bokoloba ete mama Rosalie azali kosala bacommentaire, mais nakosenga papa Botamba tiela biso babilili, bomona bino moko ndenge nini ndeko akendeki kodinda ti na libulu ya nyei. Bandeko, kokamwa. Bandeko, ameli balitre ya balitre. Omoni malchance ya numero 11? Bandeko, bomoni malchance ya numero 11? Olie etikala kaka na makanisi ya numero 3, un combattant abengi ye na poto, akotisi ye moral, akotisi ye moral. Bandeko, bandeko, boyebi ete ndeko yango ntango ake na hôpital mpo akomi bien, akomi koloba ko naza ata na besoin lisusu ya kozwa mbongo yango te ya ndeko na ngai abengaki ngai na poto, achangeaki ngai bamakanisi. Bandeko, e bongo balobi ntango akomi kuna na polyclinique, balobi balitre oyo ya mai ya tobin oyo babimisaki na libumu na ye, bandeko, somo, amelaki yango mpenza ebele, esali ata 3 litre ya bamai wana ya tobin oyo amelaki. Bandeko, somo. Papa Botamba, tiela biso baimage, s'il vous plaît. Awa tozali na Saint Pierre de Fille, epai wapi bana ya Lingwala, Barumbu, komi na Kinshasa ebele bazwa kovote. Likambo ya kokamwa, ndeko soki vertige ezwaki ye, abeti libaku mbala moko, akei kodinda na kati ya fosse septique. Nzoka na kati ekole oyo batika dalle ya WC ya kofungwama, bakunda yango te. Ndeko oyo adindi na kati likambo ya kokamwa bato ntango baye komona baweleli nde bozomona bazobimisa ye mais modèle bazali ko secourir ye pardon bokokamwa bato mosusu bazwa ata formation ya ba croix rouge te bazali kofina ye ya desordre kaka ndeko mosusu ntango ayaki koya akomi kofina ye na tolo nde ndeko yango bareanime ye mpe ekomi kozonga moke bamemi ye ntina hôpital mbangu epai wapi bakendaki mpo na batraite ye. Boyoka population nde bazali koexpliquer. Batindiki ye te, bandaki koleka, adindi na kati ere, adindi na kati wana, bato bazobule o te, eloko moto ekiti o libanga. Tomoni mapapa, tozwi mabaya oyo ya tombola, tobuki yango. Heureusement ezalaki na base te. Ere tokotisa boye libaya oyo ngai nasimbaki, ekangi elamba na ye. Ere nalingi nabenda elamba, nga mona dindi na kati, nde bato bayomona elamba na poso nzoto, nde babimisi ye. On a essayé mpe tomekaki kozongisa ye, koréanimer mpona kozongisa cœur na ya marche, mais c'était déjà, azalaki presque parti. Ndeko mobali azalaki wana, azondika koya épilepsie, azalaki na Saint Pierre a na ITEP, atelemaki, aroule mbala moko. Chance tozalaki nga camarade oyo nde akotisi nzete sete, ekangi elamba na ye, tobimi, tobendi ye ntina mpe akomi, tomeki mwa koréanimer yango wana na makasi ya Nzambe, ceci déjà. Heureusement ndeko baintervenir mbangu mpo na ye mbela akufaki. Kasi tokoteya bino mpe boye: soki moto aza na likama, bomemaka ye na loyenge te. Bomeka na kotuna soki croix rouge azali pembeni. Bango nde baza baspécialiste, bayebi ndeni bakoki komema mutu na kawa aza nango. Komema mutu na loyenge ekoki mpe koboma mutu. Mais na ekole oyo, boluka bobongisa fosse septique ezala boye te. Bana batangaka awa, ezali danger permanent. Ndele ndeko akufi awa kaka boye, kokamwa ete ya bino. Bandeko, bino moko boyiti komona na pasi na mawa, na pasi na mawa, bandeko. Yango wana, ndeko, tozali tolobaki ete soki oso otiaki numero 3 na mutu na yo, ndeko, ndeko akosa yo te, moto akosa yo te, po ete tosi tolobaki yango, tobelelaki na nzela ya bitando ya radio na biso, mais bato mingi bamonaki yango neti liseki. Tala, ndeko azalaki na idée ya numero 3, baye kobenga ye mpo na kochanger makanisi. Bandeko, botala bino moko. Bandeko, balobi na médecin oyo atraitaki ye, ntango aza kobimisa ye bamai wana nyonso 3 litre, bandeko, médecin alobi ete aza na chance, abiki mpenza. Alingaki atiola, alingaki atiola. Oyo wana ezalaki mokolo na ye te, mais tala kaka likambo akutani na yango. Yango wana, bandeko, il faut kokeba, kokeba, kokeba. Baélection, ndenge bomoni yango, bato mosusu bazali nde na baidée ya kolekisaka bato, kopesa bamakila oyo basengaki bango. Lokola bakokisi yango te, bazali kosala à tout prix mpo ete baboma bato na ndenge nyonso. Mais yango wana tolobi ete, ndeko, bakosa yo te. Mokolo bakopesa barésultat final, bakosa yo te. O bima na libanda, kende kotambola, sala. Bomoni moninga ndenge ameli mai ya tobin, ameli mai ya tobe. Mpo na nini? Mpo na kaka likambo ya kochanger idée. Osi ozwaki numero 11, okamati, ochanger yango, oke kopesa yango na numero 3. Osi ozwaki numero 3, olingi ochanger mpo ete opesa numero 11. Omoni ndenge esuki? Bandeko, bato nyonso na ekole wana bakamwa, balobi: "Mais moto adindi ndenge nini?" Ezolekela bango wana nyonso tu mpona kolakisa ete numero 11, numero ya bamababe, bandeko, nimero ya bamababe. Bandeko, Nzambe azalaki na ye. Soki bato bazalaka wana te, nde ndeko mpenza esili. Mpo ntango adindi, bandeko, ndenge atiolaki, atioli, adindi, akei kuna na se sans même asala ata réflexe abima libanda, atikali kuna na se. Chance kaka bato bayaki kosala makasi mpo ete babimisi ye. Ah, Nzambe akumisama, Nzambe akumisama. Bato ya UDPS balingi bapesa moto na mbeka, mais Nzambe abikisi ye. Balobi ndeko yango na hôpital, ndenge azoloba, balobi ete nalapi, nalapi, nalapi. Ata soki naza kosala calcul, namoni kaka ete numero 11 nakokoma yango te, natiki calcul yango mbala moko. Ndeko asali bacommentaire, bandeko, alobi ete somo, alobi te somo. Ye azalaki na ye na baidée ya numero 3 yango, ete numero 11 ezali mpenza numero ya bamababe. Ndeko ameli 3 litre, 3 litre ya mai ya tobe ya ofele. Bandeko, mpo na bomona ete ndenge nini numero 11 ememeli bato ebele bamababe. Boyebi ete numero 11 eprometaki bato ebele awa, soki tozwi. Bokokoma ba, bokokoma ba ministre. Bato ebele bazalaki na ba promesse wana, bayebi ke bakokoma ba ministre, ba cadre kuna na Congo. Na armée bato mosusu oyo bamipesaki deja ba titre ya ba colonel na ba généraux awa na poto, bayebaki ete bakogarde ba titre na bango ntango ete numero 11 akozwa bango, bakokende kookipe ba poste wana na ba poste na armée na ba grade na bango. Bandeko, oyo nde oyokaka nde libabe ndenge tozali koloba bo na poto awa milelo, na poto awa milelo bandeko, somo. Bato mosusu ko bandeko, soki otali bango ba bato ebele ba perdre ba kilo. Okomona moto mosusu asalaki sante kaka na promesse ya ya Jean. Ya Jean apesaki bango promesse, bato baye tala ba sante ntango kaka baye koproclame victoire ya Joseph Kabila mpona mbala ya liboso, bandeko ebele ba perdre ba kilo mpe ebele ndenge bazali wana bandeko. Susi ya ndenge wana, susi ya ndenge wana bandeko. Mokolo mosusu mwasi moko na mobali na ye, mobali alobaki soki nini, mwasi alobi ete atala abi yo bandi motu makasi eh. Tshisekedi ye wana aza kozwa bokonzi, soki nakomi ministre keba na kozwa mwasi mosusu. Mwasi abandi kolela bandeko, mwasi aleli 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 kaka na bapromese oyo bandeko, oyo kuta eloko nano bomoni te. Ndenge balobaka ete liboka ya moninga basalelaka yango kwanga te. Bandeko, mobali mwasi alingaki soki asala mwa likambo moko boye, mobali atuni, ayebisi, alobi salelanga, mwasi alobi te nasala nano. Mobali alobi osi obandi, oyebi teke kala te ye Chichi aza kozwa bokonzi, yebaka ete soki azwi bokonzi nakomi ministre nakozwa mwasi mosusu. Bandeko, mwasi alela na modele moko ya kosakana te. Me sikoyo bandeko, na bapromese yango bandeko bakomi komona ete nzela ekomi molai, oyo ndenge balobaka ete makolo ekomi kilo, oyo kozonga maboko pamba. Papa Roger, napesi yo nano maloba po makambo oyo en tout cas ekomeli bacombattant kilo, oyo oyokaka mpenza ete beton ya monene ekiteli bango likolo ya moto. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie mpona kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo ba peuple congolais, ezali pasi pe mawa, ezali pasi pe mawa komona mobali monene boye alongwe na ndako, alobi eke akei kovote. Azalaki na makanisi na ye ya malamu, kaka bato oyo mosala na bango kobebisa baide ya malamu oyo bato bazalaka na yango mpona kokotisa bango babule. Bandeko, numero 3 oyo ezalaki na kati ya motema na ye, moto apoto abengi ye mpona kobongolela ye, kobongisela, kobongola makanisi na ye. Bandeko, ye mpe wana abandi mbangu. Bandeko, akomi na ye mpe esika ya kovote bien. Bandeko, mais tokamwe biso nyonso tu ndenge nini akendeki kobeta nzoplo na kati na libulu ya mai ya nyei wana nyonso tu, mpo ete azalaki na makanisi ya bien. Tolobaki yango, numero 3 ezali numero ya porte bonheur. Soki ozwi numero 11 otie na motu na yo, ezali numero ya bamalheur. Tala ndenge ekomeli ndeko na biso. Bandeko, ameli 3 litre mobimba ya mai ya tufi ya ofele oyo akanaki te. Bandeko, ndenge ezali wana, ata ndenge babimisi ye, azali moto moko il faut continuer kozwa batraitement, amelaka bakisi, baantibiotique ya mingi. Tala kaka kokende komela bamikumba nyonso tu ya bana kelasi oyo batikaka place wana, ezali tokoki kobenga yango kutu danger kutu koleka poison, eleki poison na ndenge ya ezali très dangereux koleka poison. Na mutu oyo ameli bacomprimé mpo ete akufa, na yo mutu omeli bamai ya ntobe wana, bandeko, yo okoki kokufa avant sans même te. Ndeko oyo azali na chance, bandeko, azali na chance. Yango wana bozali komona, bandeko, tala makambo bino bozalaki koloba numero 11, numero 11, bomoni ndenge ezali numero ya bamababe. Dieu merci, Nzambe alobaki ete ndeko akokufa te. Il faut ndeko abima na bomoi mpo aya koyeba ete bakosaki ye. Ndeko ye moko azali kotémoigner, alobi ete ah, nazalaki na ngai na idée ya kovote numero 3, baye kokosa ngai na ndeko na ngai aza na poto o soi-disant comme bata. Bandeko, sikoyo bandeko ba bolingo. Tango babengi ndeko yango na poto bayebisi ye balobi tala kingani boye tinda mbongo po alobi ah ye kutu avote na ye te apesi ata ba voix te bongo nakende ko kotinda kaka mbongo na nga po ba traite nakotinda te bomoni baza kosala ba makambo po na interet baza kosala ba makambo po na ba interet ba ndeko Tshisekedi apesi bato ebele ba promesse awa ba ndeko ba misusu baza ko reve dejà que bakomi ba ministre de ya transport ba ministre ya ba information baza ko reve ba ndeko lobi ezalaki lokola beton ekiteli bango likolo ya mitu ba ndeko balobi combattant moko na France asali diarrhee ya kosakana te boyebi pe ye kombo na ye Odombo Asali diarrhee na ndenge ya kosakana te. Pe nazali ko profiter pona koyebisa na bato babandaki kotuna ete Papa Roger na Mama Rosalie bopesa biso suite ya masolo bolobaki ya Odon Mbo. Soki topesaki bino suite te parce que tango bato na biso ba scorpions noirs baye kosala ba enquetes na bango bien bien, ba ndeko tozali koyebisa bino ete masolo oyo ndenge bomonaki ete oh balobi ete oh bakangaki Odon Mbo ezalaki histoire bango moko ba combattants moto ba montaki yango. Ezalaki lokuta, bakangaki na bango Odon Mbo te, ezalaki ba jeux na bango. Ba scorpion noir na biso bapesi biso dejà revelation. Donc Odon Mbo ndenge azalaki wana, bakangaki ye te, ezalaki kaka ba jeux ya ba combattants. Balingaki ete lokola bazalaki na histoire moko boye, basala neti bakangi Odon Mbo, après sima bakoya kolakisa ye po abeta histoire wana, aloba oh non, tango nakomaki kuna, tala makambo boye nawuti koyoka ba policiers balobi boye, balobi boye, balobi boye. Ezalaki makambo ya lokuta Odon Mbo bakangaki ye te ce faux et archi faux ba makambo ya lokuta bango bakanisaki ete bakoleka bakolia biso 3 points baza koyeba te ke radio Zumel 1000 eza na equipe ya securite ya makasi donc Odon Mbo ndenge azali wana bakangaki ye te ezali kaka ba jeux na bango bango moko ba preparaki numero wana po basala na mokili ete bakangaki ye après batiki ye po aya koloba ba makambo oyo ndenge bayokanaki. Mais histoire oyo tozali koyebisa bino ezali vrai, avocat ya Rex Kazadi ayaki epai ya ba combattants mpo aya kozua mbongo ba ndeko, mbongo eza te. Avocat abeti motoba mbongo eza te ti moto oyo na kombo ya nani Sali Sali azui avocat wana abendi ye na pembeni bake basololi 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 mais avocat azalaki na esengo kaka te po ete avocat wana azalaki avocat moko français aye kotala alobi mais ndenge nini ngai naza ko defendre dossier oyo ezali dossier moko makasi ekomi po bopesa nga mbongo bokomi kobinisa nga nabanzi ete avocat wana azongaki na deception nayebi te donc tango Sali Abendi avocat ngo na pembeni ba bandi kosolola ba scorpion noir na biso bazalaki wana bamoni ba evenement tout ndenge elekaki alors ba ndeko ba bolingo tozongi na lisolo na biso donc ndenge ezali wana tango ndeko oyo abeti libaku adindi na kati eza elingaki ezala somo ba ndeko toyebisaki bino bokeba na numero 11 to chiffre 11 ezali chiffre ya ba mababe boyebi te ke Chiffre 11 na tango eza koluka bato basopa makila po ete force ya chiffre 11 emata mais Nzambe aza ko epargner ba peuple congolais. Bomoni bino moko pe bana ya Nsangu balobi ete balingi lisusu ba jeux wana te bato baya kobimisa bango na balabala po bolobo boye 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 balobi jamais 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 oyo ako gagner bakobetela ye maboko oyo pe ako gagner te bakoloba na ye Bonne chance pona 2016 donc balobi ete jamais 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 bango bako tinda lisusu bana na bango ou bien bango moko babima na balabala pona ba politiciens oyo bazali ko manipuler bango tango eyindaka bango baza kozua ba billet na bango ya ba avion baza kozua ba avion baza kokende kobombana na ba poto bango nde bazali kotikala ba victime donc bana ya nsangu balobi yango tobeteli bana ya nsangu maboko bravo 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 mama Rosalie nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai maloba. Bandeko ba bolingo nabanzi ete bino moko bowuti komona nde bowuti ko comprendre sikoyo ndenge nini numero 11 ezali numero ya ba mababe. Mpe bino moko bowuti komona ba combattants nyonso tu oyo Tshisekedi ya Jean ba promesse apesaki bango oh, bokozala boye bokozala boye bandeko ndenge ezali wana na poto awa milelo grave. Milelo grave bandeko ba mosusu kutu bakotaki ba niongo mpo ete bapesa kaka na bato ya udps mpo ete Tshisekedi aprometaki bango victoire mais sikoyo ndenge ezali wana bandeko ebele oyo ndenge balobaka ete nzela ekomeli bango molai 5 ans ya le rais ekokomela bango 100 ans Ndenge ezali wana bandeko baza koyeba nini basala te mais bandeko Bayebaka ete basakanaki mpe ya mingi. Soki bamosusu bazali na baide ete soki Joseph Kabila aleki, bakokontinue bacriminalité na bango mpo basala bato mabe oyo bazali kosupporte le rais, baza koyeba te ke soki le rais aleki, baza kozwela bango bamesure ya makasi. Nabanzi ete batikelaki bango temps mpo ba election eleka, mais tango le rais akoleka, ba congolais oyo bozali bato ya le rais, tozali koyebisa bino ete bokomona ndenge nini changement ya makambo ezalaka. Oyo ndenge balobaka ete makambo ebaluki 6 ebonga ebongwani 9. Bokomona ezala ba combattant ya Afrique du Sud, bokomona ndenge machine ekotournele bango kuna, ezala ya poto awa machine ekotournele bango. Bandeko, ekozala blague te, mpo ete wana nde sikoyo gouvernement ya Congo akofaire fonctionner machine na ye mpo ete bazwela bato ba mesure na ndenge ya kosakana te. Liseki na bango basakanaki, basakanaki, me mbala oyo ekozala somo. Bandeko, ata bazali koloba o miracle, miracle te, mpo ete écart ya ba pourcentage entre Joseph Kabila na nani ya Jean ezali ya makasi. Ndeko, première sondage neti awa na Allemagne, soki ba élection esalami, première sondage ezalaka 10%. Na 10% na déjà, soki écart ezali ya makasi, ndeko, balobaka déjà ete ezali impossible mpo barattrape moto oyo. Mais sikoyo na Congo basali sikoyo première, basali sikoyo première, bapesi ba premier résultat na bango, bandeko, na 15%. Donc 15% déjà ezali mingi, mais na 15% na Joseph Kabila aza atiki ya Jean na baécart ya 20% mobimba. Ozomona ete ezali mingi mingi mingi. Yango ete oyo bango bazali kokanisa ete miracle ekoki koya, bazali nde komikosa, parce que bazali koyeba te. Ata bozali kozela, mais boyebi te ke na oyo mpe ezali koya, le rais aza na bavoix kaka ebele. Donc premier résultat yango nde eloko mpenza elakisi ete le rais oh, asi aleki, asi aleki, asi aleki. Bandeko, bapromesses oyo bato bazalaki na yango na poto, oyo bazwaki-zwaki, oyo ministre ya information, oyo ministre ya défense, oyo kozala bo, bandeko, nzela ekomeli bango molai, nzela ekomeli bango molai, makolo ekomeli bango kilo. E bandeko, soma, bozela. Soki Nzambe alingi, bozela, bokomona le 6 tokosepela. Victoire wana ekozala somo somo. Ndeko, nazali koyebisa yo ete ndenge ezali wana, Nzambe azali Nzambe. Amonaki ete soki apesi bato oyo mboka na biso Kongo na baliro babandaki koya na yango, bandeko, kuna ekozala ete okomela mai te, okoloba te, okoningana te, omeki fimbu. Mais Nzambe alobi ete te, nakoki kozongisa lisusu peuple na ngai na pasi te. Bandeko, lelo nde toyei koyeba ete Tshisekedi azali mpenza dictateur moko ya kosakana te. Ki démocratie oyo abandaki koyebisa biso, démocratie, démocratie, ye aza démocrate. Lelo nde Nzambe aye kolakisa biso vérité. Bandeko, lelo ekolakisa biso bamakambo tozali komona te. Bandeko, tala kaka baje abandaki kosala, abandaki kosala kaka tu mpo ete mobulu ebima, peuple atangisa makila, soki mpe ezali ete mpo ete ye force na ye ebakisama. Mais mbala oyo, en tout cas, tosi totimbeli ye, tosi totimbeli ye. Bandeko, ekosimba te, ekosimba te. Bandeko, ndenge ezali wana, en tout cas, nazali koyebisa bino, bozela kaka semaine prochaine. Bandeko, feti ekozala ya somo, ya somo. Bandeko, bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosiki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.